Oyo ezali ntango na koyoka sango malamu na seko epesami na banje misato. Mwanje na liboso alobi na mongongo makasi ete, Bobanga Nzambe mpe bopesa ye nkembo, mpo ete ntango na kosamba na ye eyei. Bosambela ye oyo asalaki likolo na se na mai monene na mitu na mai. Mwanje mosusu na mibale abilaki koloba ete, Ekwei, Babilone monene ekwei, oyo asili komelisa mabota nyonso vinyo na kongala na pite na ye. Mwanje na misato alobi na mongongo makasi ete soko moto moko akosambela nyama na ekeko na ye mpe akokamata elembo na elongi na ye soko na loboko na ye, ye mpe akomela vinyo na kongala na Nzambe oyo etiami bobele yango na mai te kati na kopo na nkele na ye, mpe akoyokisama mpasi na moto na sufulu na miso na banje basanto mpe na miso na mwana na mpate. Liteya oyo ezali na nkombo Lisolo na koya na nsuka, mpo ete yango nde nyonso ezali kolobela. Wana esili biso komona makambo oyo nyonso ezali kosalama na mokili oyo mpe ndenge nini mangomba mibale mabimi mpe ndenge nini na, na solo mangomba mibale bakobunda, moko ekozala bongo na bato moke mpe ba, bango bakozala na libaku na kosala likambo te. Yango wana likambo moko bakotikala na yango ekozala kaka kondima. Bokanisa Apocalypse 18, 1 à 4, Na nsima na makambo oyo, namonaki mwanje mosusu kokita na likolo, azalaki na nguya monene, mpe mokili engengaki na nkembo na ye. Angangaki na mongongo makasi ete, Ekwei, Babilone monene ekwei, esili kokoma efandelo na milimo mabe, na boloko na milimo na mbindo nyonso, na boloko na bandeke nyonso na mbindo bayinami. Mpe lisolo ete mabota nyonso basili komela vinyo na kongala na pite na ye, ete bakonzi na mokili basali na ye pite, mpe bato na mombongo na mokili bazwi mosolo mingi mpo na koyinaka eh, koyikana na mosolo na ye. Nayokaki mongongo mosusu na likolo koloba ete, Bino bato na ngai, bobima na ye, ete bosangana na masumu na ye te, ete bozwa moko na malozi na ye pete. Apocalypse 18, 1 à 4. Na bongo, liboso na makambo na suka na mokili oyo, libiangi moko ekozala mpo na bokonzi nyonso na Babilone oyo tolobeli na mateya oyo. Nsima, nsuka ekoya. Esaïe 24:5 elobi, Mokili ebebisami na se na bafandi na yango, zambi basopi mibeko Balongoli mpe malako, babuki kondimana na seko. Yango nde basalaki. Tomonaki ndenge basalaki yango, tomonaki ndenge nini mibeko ebongwanaki, ndenge nini Eglise Katolike elobi ete ezali likolo na Biblia, Bobanga te, tokobongola mibeko, mpe ete etumba ekokoma kati na bango babatelaka mibeko na bango babatelaka yango te. Apocalypse 22, 11 na 12 mpe bashapitre oyo tokolobela sikoyo, mateya oyo mibale, tokolobela bashapitre na suka na Apocalypse. Kasi ekoko, ekotondisama na makomi ebele euti na Biblia mpo na kolakisa elilingi mobimba. Tika ete moto na misala mabe asala ma, mabe nanu, mpe moto na mbindo atikala, atikala na mbindo nanu, mpe moyengebeni asala boyengebene nanu. Tala, nakoya noki, mpe libonza na ngai ezali na ngai mpo na kopesa na moto na moto lokola ekoki na mosala na ye. Nzambe, ye azali bongo kosambisa bato, mpe ata ndele mokano ekobima oyo ekoloba esili kino sikoyo mosika te. Bato oyo bazwi mokano mpo na boyengebeni bazipami. Baoyo bazwi mokano te mpo na mbindo bazwi mokano na seko. Ntango na ngolu ezali kosila. Totala na elakiseli na Egypte oyo elobi na biso likambo moko ekosalama na suka. Faraon alobaki mpe ete, Tala bato na mokili bazali mingi, mpe bino bopemisi bango na misala na bango. Exode 5:5. Oyo ezali verse na ntina. Faraon azalaki kopamela Moize mpo apemisa bato na mikumba na bango. Mpo apemisi bato na mikumba na bango. Mpe liloba oyo kopema awa ezali liloba Shabbat. Na ndenge mosusu, Farao azali koloba, yo okomi kosala bato bapema na misala na bango, elingi koloba kobatela Sabata. Ozali kosala bato babatela Sabata. Mpe Faraon alobaki, Bokobatela Sabata te, bokosala. Mpe abakisaki mbala mibale misala na bango, mpe alobaki, Bakobatela lisusu bango matiti te, bokosala yango bino moko, bokopema te. Nzambe apesaki eyano nini? Ntango Faraon asalaki mibeko mpo na kopekisa bato na Nzambe babatela Sabata, nini ye asala, asala, asalaki? Malozi makomaki. Namonaki elembo mosusu na likolo, elembo monene na kokamwa, banje nsambo na malozi nsambo na suka nsambo, mpo ekongala na Nzambe ekomisamaki kati na yango. Na bongo, na ntango wana na nsima na kosalama na nsima mpe nsima na yango kobimisama, malozi makoya. Na Egypte, Mibeko esalamaki mpo na kopekisa bato na kobatela Sabata, mpe ntango mibeko wana esalamaki mpe ebandi kosalama, malozi makomaki. Ezalaki zomi, mpe mpo ete ezalaki elilingi, ezali nsambo sikoyo, oyo ezali likambo na nsuka, mpe elingi koloba ete moko na malozi yango ekobeta bato na Nzambe te. Mpe nsima nsuka na mokili ekoya. Motuna ezali boye, nsuka wana ekokokana na nini? Biblia ezali, ezali koteya nini? Mokili mpe ezali koteya nini? Tokomona ete makambo mokili ezali koteya ezali solo kotelemela oyo Biblia ezali koteya. Wana ezali likambo mosusu. Malamu, makama mpe kobebisama. Motuna ezali boni, elikya ekozala te? Malamu, iyo, soki te bokosepela te. Bomoni, Tite 2,13 elobi, Naino ezali biso kotalela elikya na biso na esengo, yango komonana na nkembo na Nzambe monene mpe na Mobikisi na biso Klisto Yesu. Elikya yango wana, yango nde bobele elikya tozali na yango. Wana nde eyano na likambo. Sikoyo, ekokokana na nini ntango Yesu akoya? Bomoni, mateya mingi ezali na mokili lelo, bato bazali kozela koya na Masiya. Soki bokei na Israel na butu, to uh, lelo, mpe bobimeli na ekuke na wolo, bokomona malita batelemi wana, to elali wana, mpo ete bandimaka ete ntango Masiya akoya, akozonga, akokotela na ekuke na wolo, ekuke ekofungwama, bakufi bakosekwa, mpe bakozala bato na liboso na kokota na ye na mboka. Na solo, ekuke wana na wolo ebimeli na moske wapi balobaka ete Muhammad abutelaki na likolo, Dome du Rocher. Malamu. Bayuda bazali kozela koya na Masiya, mpe bato nyonso bazali kolobela ntango na mbula nkoto moko na kimia. Nanu boyoki likambo na mbula nkoto moko na kimia te? Lingomba moko te ezali koteya yango, kolongola moko, kaka moko. Nini ekosalama bongo ntango Yesu akozonga? Bokanisa, Biblia elobeli koya minei na Klisto. Koya na liboso ezali lokola bebe koya na liboso. Ayei lokola bebe. Moseka mwasi akobota mwana, mpe makomi nyonso wana na Biblia. Koya na mibale, akomaki epai na oyo anoni, Daniel 7:13. Mpe namonaki lokola mwana na moto koya na mapata na likolo, mpe akomaki epai na oyo anuni. Mpe Daniel alakisi likambo oyo monene na likolo, wana liseke moke, Eglise Katolike, ezali kosala makambo na yango na se awa na mokili oyo. Bongo Yesu azali koya na mabele oyo te na ntango wana, wana ezali kobongwana na mosala na lola. Yesu azali kozwa nguya mpe lokumu mpe ntango na ngolu mpe ngolu e, mpe nkembo na ngolu ekomi mpe ntango na ngolu ekomi kosila mpe makambo nyonso wana. Koya mosusu ezali koya na nkembo, koya na mibale. Nsima ezali na koya na suka mpo na kozongisa mabele mpe kofandisa bokonzi. Koya na Yesu ezali mbala minei na Biblia, mpe bokobenda yango malamu pembeni na solo. Bayuda bayebaki solo yango te, mpo ete bazalaki kozela oyo wana. Bayebaki kutu te ye, mpe bayebaki ye wana te. Bazalaki kozela kaka kofandisama na bokonzi. Kasi esengami bopona malamu bango mpe bososola yango ezali nini na kati na Biblia. Ezali pete te, bokoki kotanga yango te mpe koloba malamu makambo nyonso na elobeli kozangisama, yango nde ekokoma. Yango nde makambo mokili ezali kosala lelo. Ezai 7:14 Bongo Nkolo ye moko akopesa bino bilembo, tala moseka mwasi akobota mwana mobali, mpe akobianga nkombo na ye Emanuel, Nzambe kati na biso. Wana ezalaki koya nini? Na solo na koya na liboso ntango ye ayaki lokola bebe, kasi Wana bayebaki yango te. Tala moseka mwasi akozwa zemi mpe akobota mwana mobali, mpe bakobianga nkombo na ye Emmanuel, ntina na yango Nzambe na biso elongo. Matthieu 1:23. Bongo na koya na liboso, Yesu afutaki ntalo na masumu. Boni, alongolaki masumu te? Nalobaki wana te, natangi wana te, botangaki ba journaux, botalaki, botalaki television te. Ye ayaki lokola yango te, ayaki kofuta ntalo. Kasi azokisami mpo na masumu na biso, atutami mpo na mabe na biso, etumbu na ye eyeiseli biso kimia etiami epai, etumbu oyo eyeiseli biso kimia etiami epai na ye, mpe na mapipi na ye biso tobikisami. Ezai 53:5. Bayuda bayebaki makomi oyo? Iyo to te? Bayebaki yango. Mpo na nini? Mpo bazalaki na bozeli oyo balingaki kokokisa, kasi balingaki ndimbola na Biblia te. Sikoyo, mpo na nini ye akoya lisusu? Jean 14. Na ndako na Tata na ngai bifandeli bizali mingi, ekobonga na biso kolobaka yango na motema. Soko bongo te, mbele nasili koloba na bino, zambi nakokenda kobongisela bino esika. Mpe soko nakokenda kobongisela bino esika, nakoya lisusu mpe nakoyamba bino epai na ngai, ete esika ezali ngai, bino bozala mpe wana lokola. Wana ezali bongo elilingi kitoko na Nzambe. Nalingaka elilingi oyo na ye makasi, ete ye azali kobatela bongo mpe alingi biso tozala na esika ye azali. Na bongo, mpo na nini akoya lisusu? Azali koya kosala nini? Ete biso tokoka kozala esika ye azali. Koyamba bino ngai moko, koyambana ezali kosalama wana. Mpe tolingi toyeba ndenge nini ye akoya lisusu, mpo ete Biblia elobi, Boyeba, Baklisto na lokuta ebele bakoya na mokili. Elobi bongo te? Na bongo akoya lisusu ndenge nini? Malamu, oyo ezali mibeko na Biblia. Koya na mibale ekomonana na mokili mobimba. Komonana na mokili mobimba. Boni, lingomba na ba-Mormon bateyaka yango te? Tala, azali koya na mapata, mpe miso nyonso makotala ye. Apocalypse 1, 7. Liso nyonso likomona ye, elingi koloba ekozala na mo, moto moko te oyo akomona koya na ye te. Oh, ndenge nini makomi oyo mazali kozanga boyokani na komemama na ndenge na kobombana? Likambo ezali wana te. Bokoki kozala na komemama ebombani te mpe liso nyonso ekomona ye, mpo libombani moko ezali wana mpo na yango te. Mpo ete lokola mokalikali ekobimaka epai na likolo, ekongengaka epai na ngele, bongo mpe koya na Mwana na moto ekozala. Matthieu 24, 27. Likambo moko na kobombana ezali wana? Nandimi te. Ezali solo komonana. Akomonana na mokili mobimba ntango ye akoya. Sikoyo Biblia elobi akoya na mapata. Wana elingi koloba nini? Boni, elingi koloba akoya na ntango na mbula? Mapata na likolo ezali likalo na yo, okotambolaka likolo na mapapu na mopepe. Psaume 104, 3. Sikoyo tokosala bokokani na Hebreu awa. Na bongo mapata na likolo ezali likalo na ye. Makalo na Nzambe ezali 20,000, ezali nkoto na bankoto. Nkolo alongwaki na Sinai mpe akei na esika na bule. Psaume 68, 17. Boye bokokani na ndinga na Hebreu ezali kolakisa nini? Yesu akoya na banje na. Akoya na banje na ye. Bongo ntango akoya, akokoma na nkembo elongo na banje na ye nyonso, mpe bato boni bakomona ye? Miso nyonso mikomona ye, lokola mokalikali ekobimaka epai na likolo, ekongengaka epai na ngele, bongo mpe koya na Mwana na, mo, na moto ekozala. Mpe bakomona Mwana na moto akoya na mapata na likolo na nguya mpe na nkembo monene. Matthieu 24:30. Bomoni elilingi? Elingi koloba bongo Yesu azali koya na banje na ye. Yango nde elingi koloba. Na ntango na komonana na Nkolo Yesu wana ekobima ye na likolo esika moko na banje na ye na nguya. 2 Thessaloniciens 1:7. Ebongi biso tozala na makomi nyonso moko na moko ebongisami malamu mpo tokosama te mpe tokososola solo likambo nini ekosalama ntango ye akoya. Matthieu 25:31. Ekoya mwana na moto na nkembo na ye na, na banje boni mpe na banje na ye nyonso esika moko na ye akofanda na kiti na bokonzi na ye na nkembo. Boye ntango Yesu akoya, banje nyonso bakozala elongo na ye. Boni bakotikala na lola? Boni bakotikala na lola? Ata moko te. Bango nyonso bazali koya na mabele oyo. Ezali bamiliare na bamiliare na banje. Likambo na kokamwa. Wow! Ekozala likambo. Wana ekoya ye na nkembo na ye mpe na Tata na ye mpe na banje na bule. Elingi kolobela biso nini? Bokoki kokanisa nkembo na Tata? Yesu akoya na nkembo na Tata. Sikoyo, soki moto akoki kotala Nzambe mpe kozala na bomoi te ntango ye atondi na masumu, bokanisi ekozala ndenge nini mpo na bato oyo baboyaki kotika masumu na bango? Ekokomela bango likambo. Ekozala ndenge nini mpo na basikolami? Elikya na bango ekozala nini mpo na komona likambo? Yesu. Kozipama na bosembo na ye nde bobele elikya moko oyo ekozala. Azali bongo koya na nkembo nyonso na bonzambe mpe banje nyonso elongo na ye. Motuya na bango ezalaki makiasi na bankoto nkoto nkoto nkoto. Apocalypse 5:11. Ekozala likambo monene koleka ntango Yesu akoya. Acte 1:11 Mibali na Galile, botelemi kotala na likolo mpo na nini? Yesu oyo moko oyo alongwi na bino kokamatama na likolo akoya bobele bongo na motindo emoni bino ye kokota na likolo. Lisusu na banje bango bamonaki yango, bamonaki te, bamonaki ye koya komata likolo, mpe Yesu moko wana ye akozonga. Molimo moko te, ye wana alobaki, Yaka, tia maboko na yo awa mpe kotisa yango na mopanzi na ngai, mpe tala nazali ngai na solo. Ezali Yesu na solo nde akozonga. Na bongo ekomonana na mokili mobimba. Koya na mibale ekozala mpe na koyokana. 1 Thessaloniciens 4:16 Mpo ete Nkolo ye moko akotika longwa, akokita longwa na likolo na konganga makasi mpe na mongongo na mokolo na banje mpe na kobeta na mondule na Nzambe. Bato nyonso bakoyoka yango, mpe bato bayokaka te bakoyoka yango lisusu. Bongo mpo na baoyo, ba, baoyo kati na bino bazali na kokoso na koyoka, bokoyoka yango. Ata bato bakufi bakoyoka yango. Bobanga te, bokoyoka yango. Koya na mibale ekoyokana, akotinda mpe banje na ye na mongongo na mondule na monene, mpe bakoyanganisa baponami na ye longwa na mipepe minei, longwa na molelo moko na likolo kino molelo mosusu. Matthieu 24:31. Nani bongo akoyanganisa bato na Nzambe? Boni, likambo moko ebombani wana to kimia na yango? Te, yango ekozala likambo monene ekomonana mpe baponami nyonso bakoyanganisama longwa na bisika nyonso. Sikoyo, awa ezali na mobeko na ntina. Akonyata mabele te, ye akonyata mabele te, mpe bakufi kati na Klisto bakosekwa liboso. Ezali bongo lisekwa na bakufi, kasi ezali lisekwa na bango bakufi kati na Klisto. Bango bakosekwa. Nsima biso tozali nanu na bomoi, bato na bomoi, uh, bango bazali kati na Klisto na ntango wana tokozwama elongo na bango. Bakufi oyo bazalaki kati na Klisto mpe bato na bomoi kati na Klisto bakozwama elongo na bango na mapata. Elingi koloba banani wana? Banje oyo basili koyanganisa bango nyonso, mpe banje bakosala na bango nini? Kokutana na Nkolo na mopepe. Aha, wana nde kozwama na, na kobatama te, ezali kozwama na komonana na bato nyonso, mpe tokozala seko na Nkolo. 1 Thessaloniciens 4, 16, 17. Tosengami kotanga baverse oyo malamu. Na bongo, ntango Yesu akoya, liso nyonso likomona ye, ye akonyata mabele te, ye akotinda banje na ye mpo na koyanganisa baponami. Mongongo na Nzambe ekolamwisa bayengebeni kati na Klisto, kaka bango, mpe bakoyangana bango nyonso. Nsima banje bakomema bango likolo mpe bakokutana na Nkolo na mopepe, akonyata mabele te. Na bongo soki boyoki ete Yesu azali awa to kuna to na kati na ndako, Yesu alobi nini? Bokende kuna te, bondima te, ezali ngai te. Matthieu 24, 26, 27. Bongo soko bakoloba na bino ete tala azali na biteni na katikati na ndako, bondima te. Mpo ete lokola mokalikali ekobimaka epai na likolo, ekongengaka epai na ngele, bongo mpe koya na Mwana na moto ekozala. Matthieu 24, 26, 27. Ezali makasi te, Biblia ekomisi yango mokuwa te, moto nyonso akosalaka mbeba na yango te. Sikoyo, oyo ezali likambo mosusu awa. Nini ekosalama na koya na mibale? Mokili ezali koteya nini? Bato nyonso bakobongolama, makambo nyonso makokoma bato malamu, ba, eh, ba, malamu. Biblia elobaki likambo na bongo te kino lelo. Lisekwa na bayengebeni. Yango nde moko na makambo oyo ekosalama ntango Yesu akoya. Mpo ete Nkolo ye moko akokita longwa na likolo na konganga makasi mpe na mongongo na mokolo na banje mpe na kobeta na mondule na Nzambe, mpe bakufi kati na Klisto bakosekwa liboso. 1 Thessaloniciens 4:16. Bakufi bakosekwa, bakufi kati na Klisto. Apocalypse 25:6 ekolakisa biso bamosusu bakufi oyo batikalaki bazalaki na bomoi liboso na suka na mbula yango nkoto te. Na bongo ntango batikali na bakufa, batikali na bakufa bakolamuka na solo na suka na mbula nkoto. Boni, yango nde makomi elobi iyo to te? Ok, ekozala bongo lisekwa mibale. Lisekwa moko ezali lisekwa na bayengebeni, lisekwa mosusu ekozala lisekwa na bayengebeni te. Kasi kati na mibale ekozala ngonga nini? Mbula nkoto boni? Yango nde mokili ezali koteya kuna te. Baoyo babimi na lisekwa na liboso bazali na esengo mpe bazali basanto. Yango eyokani? Lisekwa nini? Soki okufi, okolinga kozala na kati na solo na liboso? Lisekwa na mibale ekozala na likambo. Esengeli biso tozala na lisekwa na liboso. Apocalypse 25:6. Banani wana bakozala na lisekwa na liboso? Baoyo bazali kati na Klisto. Ezali pete makasi. Na bongo bayengebeni bazali na bomoi, nini ekokomela bango? Bakosekwisama solo na bakufi te, bakozela nanu, mpe tokozala na lingomba wana. Boyebi yango? Nini ekokomela bango? Malamu, 1 Corinthiens 15, 52, 53. Na mwa ntango moke moke, na ntango na kobweta liso, wana ekoyula kelelo na nsuka, zambi kelelo ekoloba mpe bakufi bakosekwa na kozanga kopola, mpe biso tokobongwa motindo mosusu, zambi ekoki ete nzoto oyo na kopola elata kozanga kopola, mpe nzoto oyo na kufa elata kozanga kokufa. Kobongwa ezali solo wana. Makambo nyonso oyo na kopola ekolimwa. Soki yo oyoki na mino na yo wana, kotala moto mosusu te, mpo ekozala elongwe mpe okozwa na, okokoma, okozwa na sika. Makambo nyonso makobongwa mpe eloko moko te ekotikala kokufa. Ekozala kitoko. Nini ekosalema lisusu? Philippiens 3, 20, 21. Nde mboka na biso ezali kuna na likolo. Tozali kotalela Mobikisi longwa na esika yango, ye Nkolo Yesu Klisto, ye oyo akobongola lolenge na nzoto na biso na kosokema. Wana yo okanisaki tozalaki malamu kino lolenge na nzoto na ye na nkembo. Wow! Ezali kokamwa. Nzambe akopesa biso nzoto lokola oyo na ye. Kokamwa. Ezali likambo na kokamwa. Matthieu 13, 49, 50. Ekozala boye na suka na ekeke. Banje bakobima mpe bakolongola mabe kati na malamu mpe bakobwaka bango kati na litumbu na moto. Bileli ekozala wana mpe kokatakata na mino. Ezali bongo koloba nini? Matthieu 13, 49, 50. Likambo na liboso oyo tomoni ezali ete bokabwani ekozala mpe ekomonana malamu te kozala na mopanzi na mabe. Solo te? Ekomonana ma, ekozala malamu te. Sikoyo, bato mabe ekokomela bango nini? Sikoyo, awa ezali mateya oyo ezali mobulu koleka, mpe tokososola yango. Ekozwa mateya mibale mpo na kososola yango, kasi tokosala yango mikolo nyonso mpe tokomona makambo ekosalama. Malamu, bakonzi na mokili, na bato minene, na mikolo, na bakapitene, na bazwi, na bato makasi, na bato nyonso, baumbu mpe bansomi, bamibombi na kati na malusu na mabanga na bango na ngomba. Ekozala bongo mangomba mibale na mokili oyo ntango Yesu akoya. Lingomba na liboso, bango bakoloba, Ye Nzambe na biso, tozelaki ye. Banje bakokende, bakoyanganisa bango, mpe bakosala nini na bango? Bakomema bango likolo mpe bakokutana na Nkolo na mopepe. Mpe bamosusu bakosala nini? Bakokima mpo na baumeli, mpo na boumeli na bango, mpe bakobatama na bisika bakoki. Bango nde banani? Malamu, ezali komonana lokola bato minene mpe bazwi, bazwi mpe bakonzi na bakapitene mpe bato na nguya mpe bato nyonso bazali awa koloba, bakozala balongi. Kasi ezali komonana lokola bakoti na mobulu. Koloba na ngomba mpe na mabanga ete, Kweya likolo na biso mpe bomba biso na miso na mofandi na kiti na bokonzi mpe na nkele na Mwana na Mpate, mpo ete mokolo monene na nkele na ye eyei, mpe nani akoki kotelema? Apocalypse 6, 15, 16. Boye balingi ngomba ekweyela bango na esika na kotelema liboso na Nkolo. Ezali somo. Bosili kokanisela yango? Ngomba na esika na kotelema liboso na Nkolo? Malamu, likambo nini ekokomela bango? Bongo elembo na Mwana na Moto ekomonana na likolo, mpe mabota nyonso na mokili bakosepela, mpo ete Nkolo azali koya kozongisa mokili oyo, mpe mbula 1000 na kimia ekozala libela na libela, mpe mpasi ekozala te. Te, elobi bongo te. Elobi nyonso wana te. Matthieu 24, 30. Mpe mabota nyonso na mokili bakolela, mpe bakomona Mwana na Moto azali koya na mapata na likolo na nguya mpe na nkembo mingi elongo. Bakozala na esengo te? Bakozala solo na esengo te. Nkolo asili koya na Bible, na Bible na babulami na, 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 asili koya na babulami na ye. Mpo na kosala nini? Mpo na kosambisa bato nyonso mpe mpo na kokweisa nyonso baoyo bakotiolaka Nzambe na ntina na misala nyonso na bango na matioli oyo bakotiolaka ye na yango, mpe na ntina na maloba nyonso makambo masili bango batioli, batioli na masumu ba, eh, kotukatuka ye. Na mateya oyo tobiangaki yango etumba monene na nani? Na kobundisa nani? Yesu. Boni, tomonaki makambo moko na Nzambe balobaki na ntina na, na ntina na ye te? Malamu, mokolo na kosamba ekokitela bango, mpe bakanisaki bazali balongi, kasi makomi oyo te, Jude 14, 15, elobi bakolela, bakondimisama, bakosambisama. Likambo na esengo moko ekozala te, kobongwana ekozala wana te, kosambisama nde ekozala, ekosamba na ekateli. Mokolo monene na Yawe ebelemi, ebelemi, eyei mbango, eyei mbango mpenza. Mongongo na mokolo na Yawe, na mokolo na Yawe ezali na bololo. Elombe azali kolela wana mokolo, mokolo yango ezali mokolo na nkanda, mokolo na mpasi mpe mikakatano, mokolo na mobulu mpe libebi, mokolo na molili mpe na kozanga pole. Sophonie 1, 14, 15. Nani moto ateyaka yango na mokili? Bosili koyoka mateya wana na mokili? Ata moke te. Moto moko te ateyaka yango. Kasi yango nde Biblia elobi. Nyonso bokosala ezali nde kotanga yango. 2 Thessaloniciens 2:8. Bongo moto na lofundu wana, ye wana abongolaki mibeko na Nzambe, Akomonana polele. Likambo nini ekokomela ye? Likambo nini ekokomela moto wana amekaki kobongola mibeko na Nzambe mpe ye alobaki, Nazali likolo na Biblia, nakoki kosala yango, nani akopekisa ngai? Nakoki kobongola mibeko na Klisto. Nini ekokomela ye? Botala, ye oyo Nkolo Yesu akoboma na ye, akoboma ye na mpema na monoko na ye mpe akobebisa ye nye wana ekomonana ye ntango akoya. 2 Thessaloniciens 2:8. Ezali makasi ye, makasi koleka. Na solo makasi. Na bongo akoki kozala na monoko makasi sikoyo, kasi ye akozala na monoko makasi ntango molai te. Jeremie 25:33 Mpe babomami na Yawe na mpe babomami na Yawe na mokolo yango, oyo ekangami kaka na koya na mibale. Ezali, ezala botangi yango na Boyokani na Kala to na Boyokani na Sika, ezali na boyokani malamu. Babomami, babomami na mokolo yango bakozala longwa na molelo moko na mokili kino molelo mosusu na mokili, bakobimise, bakobimisamela bileli te, bakoyokan, bakoyanganisama te, bakokundama mpe te, bakozala lokola nyei likolo na mabele. Jeremie 25, 3, 33. Mpo na nini bakoyanganisama te? Moto moko akoyanganisa bango akozala te. Mpo na nini bakokundama te? Moto moko akozala te mpo na kokunda bango. Bato bakoki kokunda bango bazali wapi? Basilaki kokende mpe na kobatama te. Boni, ezali na Biblia kino awa te? Nazali kotanga kaka Biblia te? Nakobebisa biloko nyonso, kobebisa yango mpenza longwa na likolo na mokili, Yawe alobi bongo. Nakobebisa moto mpe nyama. Nakobebisa bandeke na lola mpe bambisi na mai na monana, mabaku mpe bato mabe elongo. Nakozanga, nakozenga moto longwa na likolo na mobi na Yawe alobi bongo. Boni, banyama basumukaki? Mpo na nini Nkolo akobebisa ba, mpe banyama nyonso? Bomoni, banyama bazali konyokwama na masumu, mpe banyama bakomaki kobebisama mpe kobela. Soki botali na paleontologie, bokomona ete banyama bazalaki minene kala. Biloko nyonso bizalaki minene koleka lelo. Nakanisi mbwa moko te atikala kolongola loketo na ye. Nakanisi te banyama banyokwamaki ndenge bazali konyokwama lelo. Na mawa na ye, Nkolo akosukisa bikelamu nyonso. Na bongo, nini ekotikala na mokili oyo na bomoi ntango Yesu akoya? Eloko te, kolongola kaka eloko moko te, kasi nakokoma wana kala mingi te. Na bongo biloko nyonso bikobebisama. Boni, yango eyokani lokola lisolo ebebisami na mokili? Te. Psaume 119, eh, 110 Nkolo oyo na loboko na yo na mobali akoboma mikonzi wana ekosilika ye, ye akokata makambo kati na mabota, akotondisa yango na bibembe, akobuka mitu na mokili monene. Psaume 110, 5, 6. Bongo likambo nini ekokomela bato nyonso oyo bako, baku, bakungolaki minoko na bango, bafungolaki minoko na bango mpo na kotelemela ye? Bango bakokufa, bango bakokufa. Jeremie 4, 23, 28. Natali mokili mpe tala, ezali na mobulu, mpe na lola nde tala, pole ezali te. Natali epai na ngomba mpe tala, ezali kolenga, nkeka nyonso ezali kotelema. Natali mpe tala, moto ata azali te, mpe bandeke nyonso na likolo basili kokima. Boni, boyokani ezali kati na basakoli te? Iyo to te? Iyo, natali mpe tala, elanga na mbuma mingi ekomi lokola lisobe, mpe motuya boni na mboka, mboka nyonso na yango ebukani liboso na Yawe mpe na nkanda monene na ye. Mpo ete Yawe alobi boye, ete mokili mobimba ekozala mpamba, nde nakosukisa solo te mpo na oyo mokili ekolela, mpe lola na likolo ekozala mwindo, zambi nalobi yango, nakani yango, nakobongola liloba te, nakotiela yango mokongo mpe te. Ata bongo biloko nyonso ebomami awa Nanu esili te, makambo mosusu ekosalama. Makambo ebele na ntina makosalama mpe ebongi tososola yango wana sikoyo kokamatama na kobatama. Matthieu 24, 38, 42 Mpo ete na mikolo yango liboso na mpela monene bazalaki kolia mpe komela, kobala mpe kobalisa, kino mokolo eyingelaki Noa na bwato, bayebaki likambo te kino eyaki mpela mpe ekongolaki Bango nyonso, koya na Mwana na moto ekozala mpe bongo. Bakolongolama bango nyonso, ndenge tosili komona. Bato mibale bakozala na elanga, moko akokamatama, mosusu akotikala. Basi mibale bakotuta na etutelo, moko akokamatama mpe mosusu akotikala. Boye botala, mpo ete boyebi te soki Nkolo na bino akoya na mokolo nini. Oyo nde makomi basalelaka mpo na kondimisa kokamatama na kobatama. Esika wapi balobi moto akokamatama na kobatama mpe mosusu akotikala? Boni, elobi bongo? Te. Nyonso elobi moko akokamatama, mosusu akotikala. Na ndenge mosusu, moyengebeni, nini ekokomela ye? Banje bakoyanganisa ye mpe bakokamata ye. Mpo na nini? Mpo na kokutana na Nkolo na mapata na likolo. Oyo moyengebeni te, nini ekokomela ye? Ye akotikala kaka awa mpe akokufa. Yango wana kokamatama na kobatama ezali wana te. Boni, boyokani ezangi kati na oyo mpe na oyo tozali kotanga? Te. Lingomba na ba dispensationaliste balobaka ete motelemeli na Klisto awa e, wana akobima nsima na kokamatama na kobatama, kasi Biblia eteyi biso polele ete bokonzi wana ekobimela na lingomba na nsima na lingomba te. 1 Jean 2 1 19 ba, bana oyo ntango na suka mpe mpela moko boyokaki ete motelemeli na Klisto azali koya sasaipi mpe batelemeli na Klisto mingi basili kobima, na bongo toyebi ete oyo ntango na suka babimaki na kati na biso, kasi bazalaki bato na biso te, mpo ete soki bazalaki bato na biso nde basili koumela na biso elongo, kasi babimaki ete bamonana ete nyonso bazali bato na biso te. Na bongo soki mateya na ba-dispensationaliste oyo ete monguna na Klisto akoya na mikolo oyo mpe akoya kobimela na Baklisto te, kasi akobimela na lingomba mosusu oyo bakonyokola Bayuda, yango nde balobaka. Wana ezali na Biblia te, ezali na Biblia te. Mpe na ndenge nyonso motelemeli na Klisto akoya mikolo ekoya te. Ye asilaki kobima, nde tomonaki yango na ntango na Rome, ye abimelaki na nyama na minei, abimelaki na Rome. Na bongo, lingomba na ba-dispensationaliste balobaka solo te, ekoki kozala solo te mpo ezali na Biblia te. Kasi boyebi ete mangomba nyonso na ba-Pantekotiste mpe ba-Batiste bazali koteya yango. Ezalaka na Biblia te. Sango malamu na libaku na mibale ezalaka te. Kokamatama na kobatama ezali koteya nsango malamu na libaku na mibale. Ezali koteya ete bato oyo batondi na masumu bakozwa libaku na mibale, mpe mpela moko ebongi na bato ete bakufa mbala moko mpe nsima ekateli ekoya. Hebreu 9:27. Tokozwa mokano sikoyo to tokosala yango te. Tika ete moto mabe alongwa na nzela na ye, mpe moto na masumu alongwa na mabanza na ye. Tika ete abutwa epai na Yawe, ete ayokela ye mawa epai na Nzambe na biso, zambi akolimbisa biso. Ezayi 55:7. Makambo ebele na kopona ezali wana te. Bayengebeni mpe bato mabe bamonani mbala moko. Nzambe azali sembo, akozongisa mobulu na baoyo bazali mobu na baoyo bazali kotungi, eh, akozongisa mobulu na baoyo bazali kotungisa bino, mpe akopesa na bino bozali konyokwama mpe na biso lokola. Yango ekosalama ntango Nkolo Yesu, Nkolo Yesu akomona longwa na likolo na moto na banje na ye batondi na nguya. Boni, libaku na mibale ezali wana, iyo to te? Te. Na bongo kokamatama na kobatama ezali na Biblia to ezali te? Bozwa mokano na kolandela makomi. Yango wana ezali polele, Biblia ekoki komikosa te. Tika nyonso mibale kokola esika moko kino ntango na kobuka. Mpe na ntango na kobuka, nakoyebisa babuki ete balokota liboso matiti mabe mpe bokanga yango na mibimba mpo na kozikisa yango, nde boyanganisa masango na ebombelo na ngai. Matthieu 13:30. Wana ebatami, kokamatama na kobatama ezali wana elongo na libaku na mibale, iyo to te? Te! Makambo nyonso makokoma ntango Nkolo akoya. Na bongo, mangomba nyonso na ba-Protestant bateyaka mateya na ba-Jesuite, Alcazar mpe Rivera, futurisme, preterisme. Nyonso ba-Jesuite babimisaki, nyonso ezali koteyama na mangomba na ba-Protestant, ezali na Biblia te. Ezalaka lokuta, lokuta, mpo na kokosa bato bazanga kotosa mibeko na Nzambe. Kokamatama na kobatama, bato na Nzambe, bango oyo basokolaki bilamba na bango na makila na Mwana na Mpate, bakolekela na minyoko, bakokamatama liboso na yango te. Motuna, Boni, bato na Israel bakamatamaki ntango malozi makweyaki? Iyo to te? Te. Bazalaki wana mpe bamonaki bokeseni kati na bango na bamosusu. Nsima bakamatami libanda. Mpe nini ekomelaki Farao na mapinga na ye? Ye abebisamaki. Wana ezali elilingi. Ezali mwa moke bosolo na oyo solo monene na oyo ekosalama na suka na ntango. Moko na mikolo alobi na ngai ete, Baoyo balati bilamba mpembe bazali banani mpe bauti wapi? Nalobi na ye ete, Nkolo na ngai, yo oyebi. Alobi ngai et, alobi na ngai ete, Bazali baoyo babimi na monyoko monene, basokoli bilamba na bango mpe bayeisi yango mpembe na makila na Mwana na Mpate. Bakolekela na monyoko, bakozanga kolekela na monyoko te, kokamatama na kobatama to likanisi na kokamatama na kobatama eteyaka ete baklisto bakobombama mosika na monyoko, bakobombama, bakobatama libanda, ezali na Biblia te, bakozala wana. Na mokolo yango ekolobama ete, Tala oyo Nzambe na biso, tolambeli ye mpe akobikisa biso. Oyo azali Yawe, tolambeli ye, tika ete tosepela mpe toyoka esengo na lobiko na ye. Ezayi 25, 9. Mangomba mibale ezali bongo na kokamatama na kobatama wana te, ezali nde koya na nkembo na Nkolo, mpe ekozala kobebisama na bato mabe bakozala na bomoi, bakufi na bomoi bakotikala kaka bakufi. Ezali bongo lolenge mabe. Nakoloba te, bakufi oyo bakufaki kati na masumu bakotikala kokufa mpo na molai nini na ngonga? Mbula 1000. Bilembo nini ezali na koya na ye? Bokoki kotanga yango malamu na Matthieu 24, Marc 13, Luc 21. Ekozala bitumba mpe pasi kati na bikolo, koningana na mabele lokola na ntango na Noa, nsango malamu ekoteyama na mokili mobimba, monyokoli ekozala, bakristo na lokuta bakobima, bilembo ekomonana na moi mpe na sanza mpe na minzoto. Oyo ezali nde bila ndambo na yango, tokolobela mingi na yango na mateya oyo, tolobelaki mingi yango na yango na mateya oyo mpe makambo nyonso wana. Matthieu 24, 2, 3. Yesu azongiselaki bango liloba ete, Bozali kotala oyo nyonso, boye te? Nazali koloba na bino solo ete libanga moko ekotikala na mosusu te, ekozanga kobwakama na se te. Wana ezalaki elilingi na makambo ekosalama na mokili oyo Nzambe akobebisa yango mobimba. Efandi ye na ngomba na Bilaya, bayekoli baye epai na ye, bobele bango mpenza, balobi ete, Yebisa biso nyonso oyo ekoya ntango nini, mpe elembo na komonana na yo mpe na suka na ekeke ekozala nini? Matthieu 24, 3. Tempelo, tempelo ezalaki bongo wana, oyo ezali likokani na tempelo. Ntango Titus abebisaki yango, babandaki kozikisa yango. Esengamaki kobatelama, kasi babwakaki makwangola na moto na kati, ezikaki lokola makasa, wolo ebebaki mpe ekitelaki mabanga, mpe nsima moto ekomaki likolo na basoda ebalolami, ebalolaki ma, ebalolami na mabanga nyonso mpo na kobenda mabanga na ntalo. Oyo ezali menorah, elembo na yango na makonzi na Titus, wapi bawumbu bazongisi yango na Rome. Mokolo monene na Yawe ebelemi, ebelemi, eyei mbango mpenza. Mongongo na mokolo na Yawe ezali na bololo, elombe azali kolela wana. Mokolo, mokolo yango ezali mokolo na nkanda, mokolo na mpasi mpe mikakatano, mokolo na mobulu mpe libebi, mokolo na molili mpe na kozanga pole, mokolo na mondule mpe na konganga, na ko na kon, na, mpe konganga na etumba. Ekozala mokolo malamu te. Bilembo bikozala kati na moi, na sanza, na minzoto, mpe awa na se mitema na, na mabota mikozala na likolo mpo na mikakatano na konguluma na kotomboka na mai monene. Bato bakosenzwa na nsomo. Luc 21, 25, 21. Ezali ntango na esengo te. Matthieu 24, 7. Zambi libota moko ekotelemela libota mosusu mpe bokonzi moko ekotelemela bokonzi mosusu. Oyo ezali makomi kitoko, ezali kokani te? Te, ezali yango te. Nzala mpe koningana na mokili ekozala na esika na esika. Libota ekotelemela libota, bokonzi ekotelemela bokonzi. Liloba libota awa na makomi na ebandeli ezali ethnos. Bokoki komona yango? Lingomba na ekolo ekotelemela ekolo mosusu, mpe bokonzi moko ekotelemela bokonzi mosusu. Epesami bongo. Iyo. Bitumba bikozala kati na bikolo, kasi kati na bikolo bokozala na mabota kotelemela mabota. Awa ba Tutsi na ba Hutu, mpe kotumbama na nsomo mpe koyinana mpe oyo ezali kofandisama kati na bikolo mpe makambo nyonso oyo, yango ekotoka na mikolo na nsuka. Kati na Klisto tokotelemela makambo nyonso oyo. Moindo azali te, mondele te, moto na jaune azali te, ekolo te, eloko te. Tozali banso bandeko mibali mpe bandeko basi kati na Klisto, mpe kaka Klisto ye moko akoki kosala na kati na bandimi na Lucifer ekoki kosalema te. Ata Edgar Hoover ye alobaki, Botanga, bobondela mpe bolela wana bozali kotala litomba na nsomo na Amerika. Jacques 5, 3, Wolo na palata na bino ikangami na kobeba mpe na kobeba na yango ezali litatoli mpo na bino, ekoliya mosuni na bino lokola moto. Bosili kobomba biloko na mikolo milingi kosuka, wana ekozala mikakatano na nkita. Tala lifuti na basali na oyo babuki mbuma na bilanga na, ba, na bino, lisili bino kobotola yango, ezali kongangela bino mpe konganga na babuki esili kokoma na matoi na Nkolo. Na Nkolo na bibele, mikakatano na nkita, koswana na mosala, mis, misala na ntango na kozanga bobatelami, baklisto na lokuta, basakoli na lokuta, bilembo binene, bikamwiseli. Topesaki liteya mobimba na yango, komonana na Maitreya, bimoneli na Marie, boyebi yango, mangomba minene nyonso. Mangomba minene nyonso na sambela bapesi likanisi na emoniseli na esika oyo ekopesama na molakisi mosusu. Biblia ezali kopesa likanisi na bongo te kaka ba mangomba oyo minene na nsambela, kasi bango nyonso bazali koteya likambo ekeseni na Biblia. Baklisto bazali na elikya na kozonga na Klisto. Ba-Buddhiste bazali kozela koya na Buddha mosusu, Nkolo Maitreya. Wana ba-Musulman bazali kozela koya na Imam Mahdi. Ba-Hindu bazeli kozongisama kati na nzoto na Krishna, mpe Bayuda bazeli Masiya. Bango nyonso bakozala na kati mpo. na likambo moko na kokamwa, mpo ete moko te na yango ekosalama kolongola kaka lokuta. Kasi ntango Nkolo akoya, bakoyeba yango. 2 Timote 3 Soki ososo, so, kasi ososola likambo oyo ete na mokolo na suka, ntango na mpasi ekoya, zambi bato bakozala bamikumisi na bango, bamikumisi na bango mpenza, baluki na mosolo, bato na lolendo, bato na ngambo, batuki, bato bazangi kokumisa baboti, bato bazangi matondi, bato bazangi bule. Tozali komona makambo oyo nyonso lelo, bato bazangi bolingo, bazangi boboto, batongi, batomboki, bato na yauli, bayini na malamu, makambo ezangi suka na kotanga, bakosi, bato na nko, Baoyo bakolinga malamu na bango mpenza bazali na lolenge na kosambela nde bazali kowangana nguya na yango. Kimia na mokili mobimba te, mandoki na mokili mobimba. Bongo mingi bakoyoka nsoni mpe bakokatana mpe bakoyinana kati na bango mpenza. Matthieu 24:10. Wana nde mabe na yango. Boni, boyebi na ete nsango wana ekokabola? Bokoki komona yango te, ndenge nini ekokabola, mpe ndenge nini bakolobela bato, mpe ndenge nini bato bakotekama mpe bakosukisama na boloko. Bato bazangi kobatelami. Bokanisi bakobatelama ntango bokozala na boloko? Nakanisi te. Soki Nzambe azali na yo te, okobikisama te. Koboma moko esalamaki na Japon ntango bakomaki babomaki bango nyonso na gaz. Mokili ekobeba na bilanga mingi lokola elamba. Ezai 51:6. Mikakatano na nkita ekozala, mikakatano na mopepe malamu ekozala. Vo runs die sint flut, mipepe makasi, mbonge, makama minene na liwa, mpe na kati na makambo wana, Yesu alingi yo. Banyama bakonguluma, bakongulumaka, boni bitonga na bibwele ezali kokatana, zambi elanga na matiti ezali te, e bitonga na mpate eyeisami mpamba. E Yawe, nakonganga epai na yo, mpo ete moto, moto esili kati, esili kolia matiti na lisobe. Moto monene, mboka, miliki moke koleka mafuta na, na nzoi. Oyo ezalaki na Australie na El Nino na suka ezalaki lokola boye, mpe moto na Californie, mpe makila mabe na sida. Moto akosa bino te, tokomi kotiola, tokomi kotiola liboso na libebi. Walter Lippmann. Bilembo moke ebakisami. Kofuluka na boyebi, Daniel 12:4, kofulu, kofuluka na misala na bademo, kozanga kondima, mikakatano na, mikakatano na nkita, kobima na mateya na lokuta, kofuluka na misala mabe mpe na lombango nalingaka oyo awa na eh, oyo wana mpe kozanga botosi mpe mobulu. Nde yo Daniel, zipa maloba mpe kanga mokanda na elembo kino elaka na suka. Bato mingi bakopola, bakopota bipai na bipai mpe boyebi ekofuluka, mpe milimo na mbindo ebele ekozala, mpe mbemba mpe banyama nyonso wana mpe basakoli na lokuta mpe makambo nyonso wana eyebani nte ntango Nkolo akoya. Bazali milimo na bademo bazali kosala bikamwisi. Nalingaka verse oyo mingi, Nahum 2:4. Makalo makolekaleka mbango na bilanga, makotambolatambola na nzela minene, na mamonani lokola bisungi, mazali koleka mbango lokola nkake. Bomoni? Boni, ye amonaki yango? Nakanisi te. Nakanisi amonaki eloko lokola oyo kolekana na, longa, na lombango. Bandeko, bozala na mitema milai kino komonana na Nkolo. Bino mpe bozala na mitema milai, bolendisa mima na bino mpe eh, ete komonana na Nkolo ezali kobelema. Jacques 5, 7, 8. Wana ekobanda makambo oyo kobima, botelema alima mpe botombola mitu na bino, mpo na ete lisiko na bino ezali kobelema. Luc 21, 28. Nkolo azali koya kala mingi te, mpe tokomona mozindo monene na yango na ngonga moke. Malamu, biso tosilaki tomonaki bilembo, eh, tomonaki bilembo na koya na Nkolo, mpe tomonaki ete wana ekobanda makambo oyo kobima, botelema alima mpe botombola mitu na bino, mpo ete lisiko na bino ezali kobelema. Luc 21:28. Wana tokoki koloba, Nasili kobunda etumba malamu, nasilisi nzela na kotambola, Nasili kobatela kondimana, longwa na sasaipi motole na boyengebene ebombani mpo na ngai, oyo Nkolo, mosambisi na sembo, akopesa ngai ntango nini? Na mokolo yango. Boni, Paul, ye azelaki kozwa motole na ye na kufa na ye? Te. Azelaki yango kozwa na mokolo yango, nde bobele na ngai te, kasi na bato nyonso basili kolinga komonana na ye. Lifuti ekoya bongo ntango nini? Ntango Nkolo akoya. Mokili eteyaka nini? Likambo mosusu ekeseni na oyo. Bateyaka ete soki okufi, nini ekokomela yo? Okokende na lola mpe okozwa lifuti na yo. Mpe yo okozonga ntango Nkolo akoya, mpe okopumbwa lisusu na nzoto na yo, mpe okosekwa, mpe okotelema liboso na Nzambe. Ezali nyonso na mobulu na kati. Boni, ezali koyokana? Ezali koyokama ata moke te. Bongo na mokolo yango okozwa lifuti na yo liboso te. Tala, nakoya lokola moyibi. Esengo na oyo akengeli, akengeli mpe abateli bilamba na ye ete atambola bolumbu te mpe amona nsoni te. Apocalypse 16:15. Boye bato mosusu bakoyeba te ete ye azali koya. Zambi boyebi solo solo ete mokolo na Nkolo ekoya lokola moyibi kati na butu, ekolobaka bato ete kimia ezali, makambo mazali te. Wana libebi ekokweyela bango pwasa pela moko, mpasi ekoyela mwasi na zemi, mpe nzela na kokima ekozala te. Kasi bino, bandeko, bozali kati na molili te, mokolo yango ekokweyela bino mokolo lokola moyibi. 1 Thessaloniciens 5, 2, 4. Bongo soki oye Biblia na yo, okozanga koyeba iyo to te? Te. Ekozala likambo na mbalakata te, kasi baoyo bazali kozela makambo kitoko mpe mbula nkoto na kimia mpe makambo nyonso wana, boni bakokamwisama? Iyo, bakokamwisama, bakokamwisama makasi. Tata azali kosambisa moto te, kasi asili kopesa kosambisa nyonso epai na Mwana. Jean 5:22. Bokonzi na Pape elobi kosambisa nyonso ezali epai na ye. Te, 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 te. Pape, ozali kokosa. Kosambisa nyonso ezali epai na Mwana. Nde basambisi bakofanda mpe nguya na ye ekolongwa, nguya na Pape, ete esilisama mpe ebebisama seko. Daniel 7:26. Oyo ezali kotinda na mokonzi na liseke moke, bokonzi na Pape oyo bokonzi na ye ekolongolama. Daniel 7, 13, 13, 14. Namonaki na bimoneli na butu, mpe namonaki lokola mwana na moto koya na mapata na likolo, mpe akomaki epai na oyo anuni, mpe abelemisamaki na ye. Oyo ezali koya na Nkolo te, oyo ezali likambo mosusu ekeseni makasi. Mpe nguya na nkembo na bokonzi epesamaki na ye, ete mabota mpe mikili mpe nkota nyonso basalela ye. Nguya na ye ezali nguya na lobiko na lobiko, ekosila te, mpe bokonzi na ye ekobebisama te. Bongo kopesama na motole ekosalama na lola. Yesu akolongola elamba na ye na bonganga mpe akolata elamba na bokonzi. Ngolu ekosila mpe malozi, malozi, malozi makokweya na mokili. Na nsima na yango ye Nkolo akozonga. Tala, nakoya noki, mpe libonza na ngai ezali na ngai, mpo na kopesa na moto na moto lokola ekoki na mosala na ye. Apocalypse 22, 12. Biblia elobi ntango na bolozi ekozala lokola ezalaki te longwa na ebandeli na mabota kino ntango yango ya Daniel 12, 1. Bongo na ntango yango, nsima na nsuka na ntango na ngolu, ekozala ntango na bolozi. Malozi makokweya, tokokota na mozindo na yango nsima. Nkoto bakokweya pembeni na yo, mpe nkoto zomi na loboko na yo mobali, likambo yango nde ekoya penepene na yo te. Bosimba bilaka na ye na motema, kasi okotala bobele na miso, mpe okomona kofuta epai na bato mabe. Oyo ezali lisolo na Biblia. Zambi yo, Yawe, ozali ebombelo na ngai, esili yo kozalisa oyo aleki likolo efandelo na yo. Ezali malamu kolanda Nkolo, ata ezali komonana ekosalema te, ezali komonana lokola tozali na mobulu na mokili, elikya nde yango wana. Mabe ekokoma epai na yo te, malali mabe ekokoma na ndako na yo te. Psaume 91, 19, eh, 21, 10. Wana ezali elaka monene te. Na bongo bo, libebi nyonso ekokweyela mokili oyo, kasi okobanga eloko moko te soki ozali kati na Klisto. Sikoyo, ntango Yesu akozonga, ebyangami etumba na Armagedon. Mokili eteyaka nini mpo na etumba na Armagedon? Bakoki koloba etumba ekozala na Moyen-Orient Mpe liboso bazalaki na ba-Turc, mpe ntango ba-Turc bazalaki lisusu makasi te, bakomaki ba-Russe, mpe ba-Russe bakokoma mpe bakobunda, mpe bato nyonso bakoyangana na lubwaku oyo Armagedon, na lubwaku na Megido, mpe ekozala etumba monene, mpe na nsima bokonzi ekotiama likolo na mokili. Yango nde bateyaka. Motuna. Boni, oyo ezali koyokana na makomi tosili kotanga? Biso tosili kotanga ete ntango Nkolo akoya, nini ekokomela mboka nyonso na mokili mobimba? Ekobebisama. Yango nde Biblia elobi. Mboka nyonso ekobebisama. Yango ezwi na kati Jerusalem ntango mosusu te? Na solo, iyo, Jerusalem na mokili ekolimwa. Elikya na bule na Abraham ezalaki nini? Ye azalaki kozela nini? Jerusalem na mokili to azalaki kozela Jerusalem na lola? Ye azalaki kozela Jerusalem na lola. Na bongo nani azali kotonga mboka? Nakei kobongisela bino esika. Bongo, etumba oyo na Armagedon ezali nini? Bayanganisi bango na esika ebyangami na monoko na Hebreu ete Armagedon. Apocalypse 16:16. Liloba na ndinga na greke esika ezali topos. Mpe topos ezali na ndimbola malamu lokola ndimbola na elilingi. Bongo yango elingi koloba lolenge na makanisi. Bokoki bongo kozwa lolenge na makanisi oyo ekomema na likambo moko. Bongo Satana akokokisa akokotisa lolenge moko na makanisi kati na bato na mokili oyo ekotindika bango na koluka kufa na baoyo baboyi kotosa makambo na yango. Yango eyokani? Bongo topos ezali lolenge na makanisi. Joel abiangi yango lubwaku na Jehosafat. Ok. Zakaria alobi ete bikolo bakoyangana na Jerusalem, elingi koloba ete bakobunda na bato na Nzambe. Sikoyo, ezala moko to mosusu, nakoyanganisa mabota nyonso mpe nakoyeisa bango na lubwaku na Josafat. Joel 3:2. Mpo ete nakoyanganisa mabota nyonso kotelemela Jerusalem na etumba. Zakari 14:2. Boni, Biblia ezali boyokani na yango moko? Nakanisi bongo te. Bomoni likambo Biblia esali awa? Ezali kolakisa elilingi na lubwaku na Johasafat. Wana nde esika Nzambe abimaki mpe abundelaki bana na Nzambe. Jerusalem ezali elilingi na bato na Nzambe. Nzambe akoya mpe akobundela bato na Nzambe. Nani akobebisa bato mabe na pole na koya na ye? Yesu. Boni, ezali ba Russe? Te. Elobi Nkolo akobebisa bango na kongenga, kongenga na koya na ye. Mpe bokonzi moko motelemeli na Klisto oyo ekolonga na esika moko na Moyen-Orient te. Mwanje na motoba asopi mbeki na ye na ebale yango monene Efrate, mai yango makauki ete nzela ebongisama mpo na bakonzi balongwi na ebimelo na ntango. Apocalypse 16:12. Oh, wana ezali Baristo, ba, ezali Baturke te, to oyo nyonso bakosepela kosala, kasi ezali na boyokani na makomi na Biblia te. Oyo nde lubwaku na likolo na mikolo oyo. Mpe likolo kuna, Akab atongaki ekimelo na ye. Ezalaki moko na lobwaku wapi bazalaki kokangela bambalata mpo na kolia to komela to kosala nini. Bibombelo na mai bizalaki likolo wana. Kuna nde bi etumba bizalaki kosalama. Bongo lobwaku oyo na Megido ezali esika na ntina monene, mpe ntango ozali na lobwaku na Megido, ezali na ngomba moko likolo komonana monene. Ezali nde Karmele. Mpe na Karmele nde mokano ebimaki na Eli koloba, Bopona lelo nani bokosalela. Ezali lubwako na mokano. Na mokano, ezali nde esika wana okopona moko to mosusu. Babelema esika moko mpo na kosambisa sembo. Nani atelemisaki moto moko uta na ebimelo na ntango, oyo abiangaki ye na boyengebeni na lokolo na ye, apesi mabota liboso, liboso na ye ete akumisa ye likolo na mikonzi, abangisi bango lokola mputulu epai na mopanga na ye mpe lokola matiti mabengami na litimbo na ye. Ezai 41:2. Ezai alingi koloba nini awa? Nani awa mokonzi na Orient? Ezali Masiya, ezali Yesu. Iyo, ezali Masiya, tondimi solo yango. Totala awa na Ezekiel 43:1-2. Na nsima akambaki ngai epai na ekuke, ekuke oyo etali epai na ebimelo na ntango. Mpe tala, nkembo na Nzambe na Yisraele ekomaki longwa na epai na ebimelo na ntango. Banani bazali koya elongo na ye? Azali koya na banje na ye nyonso, mpe ye azali koya na nkembo na Tata lokola mpe na nkembo na ye. Mpe lokito na koya na ye ezalaki lokola lokito na mai mingi, mpe mokili engengaki mpo na nkembo na ye. Banani yango bongo bakonzi bauti longwa na Orient bazali koya? Yesu na banje na ye. Yesu na banje na ye, yango nde boyokani moko bokoki kozwa. Nkolo asili koya bibele na babulani na ye mpe mpo na kosambisa bato nyonso. Armagedon moko na komona na miso na bikolo, na bikolo, bikolo nyonso ekozala te, mpe mpo na kokweisa nyonso baoyo bakotiolaka Nzambe na ntina na misala nyonso na bango na mpe mpo na kokweisa nyonso baoyo bakotiolaka Nzambe na ntina na misala nyonso na bango na matioli oyo bakotiolaka ye na yango mpe na ntina na maloba nyonso makasi masili bango batioli na masumu na kotukatuka ye. Yango nde ekosalama. Alati elamba esili koyinama na makila, mpe nkombo na ye ebiangami ete Liloba na Nzambe. Bibele, bibele na babundi na likolo. Boni, tozwi elilingi? Etumba nini ekozala? Etumba na likolo, kokotelama na likolo. Bibele na babundi na likolo bazalaki kobila ye, bafandaki na bambalata mpembe, balati bilamba petepete mpembe peto. Bongo etumba oyo Nzambe akokota, boye Armagedon, ngomba na mokano, awa na mokili oyo, ekozala ntango Klisto akokotela bato na ye. Na monoko na ye mopanga na kopela ebimi na ntina ete abola mabota nyonso, ye akokengela bango na mpimbo na ebende, ye akonyata ekamelo na vinyo na kongala na nkele na Nzambe mozwi na nguya nyonso. Kobebisama. Mpe mboka yango monene ezali mboka nini? Babilone. Ezali Babilone na molimo, bango nyonso bakoyangana. Ebu, ebukani na biteni misato. Sikoyo nini ekokomela Babilone? Ntango bakomona yango kokwea, boyokani wana kati na makonzi na dragon mpe bokonzi na nyama mpe bokonzi na mosakoli na lokuta, nini ekokomela, ekokomela yango? Ekokweya, bakobebisama nyonso. Mboka na mabota mosusu ekwei mpe Nzambe akanisi mpe Babilone Monene mpo na kopesa ye kopo na vinyo na kongala na nkele na ye. Boyokani oyo mobimba, lisanga oyo na mabombani mpe na lokuta ekolakisama polele mpo na oyo yango ezali mpe ekweya. Mingongo na nkake mpe mikalikali mizalaki, mokili mpe eningani mingi na motindo mobimaki boye te longwa na ntango ezalaki bato na mokili eningani bongo mingi mpenza. Apocalypse 16, 18. Bongo bakolongola tapi oyo na mboka nyonso, mboka na mabota mosusu ekwei. Mboka na mabota mosusu ekwei mpe bisanga nyonso bikimi. Wana ezali na ntina awa, mpe ngomba moko ezwami te, bongo ngomba ekokweya. Koningana oyo na mokili ekosala eloko moko mpe bisanga bikolimo. Makambo mibale, to bisanga bikolimwa glu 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 glu, to nini lisusu? Mikili na mboka mikolimwa elongo mpe biloko nyonso bikolongolama sika moko. Biko ekolongolama sika moko. Makambo mibale, nayebi te nini, ntango mosusu na misato mpe na minei. Matandala minene mingi wana ezali bolozi na nsambo, lokola talanta ezali bongo minene, mabanga na malili minene manokeli bato. Bato nde batuki Nzambe mpo na bolozi na matandala, mpo ete bolozi yango ezalaki monene mpenza. Apocalypse 16, 19, 21. Bazali kokumisa Nzambe te mpo ete bato oyo batutami na bolozi oyo na nsuka bayebi ye te, yango bazali kotuka. Oyingeli na bibombelo na mbula mpembe, omoni bibombelo na matandala, oyo ngai nabombi mpo na ntango na mobulu, mpo na mokolo na etumba na mpe kobundana. Job 38, 22, 23. Armagedon ezali etumba oyo Nzambe abundi na kosalela koningana na mabele mpe matandala mpo na kobebisa bato oyo balingi kobebisa bato na Nzambe. Apokalipsi 17 Mpo ete mokolo monene na nkele na ye eyei, mpe nani akotelema? Nyama, Eglise Katolike, ye akangami, mpe elongo na ye mosakoli na lokuta oyo azwamaki. Bango mibale babwakami bongo na bomoi kati na libeke na, libeke na, libeke na moto moko mpela moko na sufulu. Baoyo batikalaki, baoyo batikalaki ezali banani? Bakonzi na mokili, bato na mombongo, bato nyonso mosusu wana babomami na mopanga na mofandi na mbalata, mopanga oyo ebimi na monoko na ye. Ok, nani wana azangi na bango misato wana likolo? Dragon azali wana te. Dragon ezali mapinga nyonso na bademo baoyo bayanganisi bato kati na bomoko wana na molimo. Azali wana te. Nyama, Eglise Katolike mpe lingomba na ba-Protestant oyo babungi oyo bakotaki na boyokani, mpe mapinga nyonso na bato na Babilone babebisami, kasi mapinga na bademo batikali. Ata bongo, Nkolo Nzambe Mozwi-na-Nguya-Nyonso, bitika, bikateli na yo bizali solo mpe na sembo. Bakufi oyo batikalaki, bokanisi bango bazalaki na bomoi liboso na nsuka na mbula yango nkoto te oyo liseko na liboso? Apocalypse 25. Na bongo, bato mabe na bomoi bakufi. bakufi mpe bato mabe bakufa batikali na kufa mpo na mbula nkoto, mpe bakufi kati na Klisto bakosekwa liboso. Na nsima biso bato na bomoi baoyo totikali tokonetwa kati na mapata mpo na kozwana na nkoto kati na mopepe esika moko na bango, mpe bongo tokozala libela esika moko na Nkolo. Bongo bato na mabe na bomoi bakufi, bakufi, bakufi mpe bato mabe bakufa batikali na kufa mpo na mbula nkoto, mpe bakufi kati na Klisto bakosekwa liboso. Na nsima biso bato na bomoi baoyo totikali tokonetwa kati na mapata mpo na kozwana na Nkolo kati na mopepe esika moko na bango, mpe bongo tokozala libela esika moko na Nkolo. 1 Thessaloniciens 4 16 17. Bongo bayengebeni bakobuta na likolo, bayengebeni bakufi, bayengebeni na bomoi babongwani na mbala moko, babuti bakei, ba oyo batikali babomami. Bongo bayengebeni bakufi basekwi elongo na bayengebeni na bomoi babongwani mpe bakei kokutana na Nkolo na mopepe. Yango ezali na Biblia te? Ezali kuna. Mpe balekisi ntango na bango elongo na Nzambe, bakosala nini? Malamu, tokomona. Na mokolo yango ekolobama ete, Tala oyo Nzambe na biso, tozelaki ye, mpe ye akobikisa biso. Oyo azali Yawe, tozelaki ye, tika ete tosepela mpe toyoka esengo na lobiko na ye. Ezayi 25, 9. Ata ozali na lingomba na baoyo bakosepelaka to ozali na lingomba na baoyo bakolela mpe konyokwama. 2 Thessaloniciens 1, 12. Zambi nayebi ye oyo nasili kondima ye, mpe nandimi ete akoki kobatela yango eti ye na maboko na ngai kino nini? Mokolo yango. Bango nyonso bazali kolobela mokolo nini? Koya na Klisto. Likambo moko na bongo ezali te lokola ete soki okufi okei na lola to soki okufi okei na lifelo. Soki okufi, okozala kaka na lilita na yo. Ntango okosekwa, ekozala to ozali na lisekwa na bomoi to ozali na lisekwa na kufa, moko to mosusu. Sikoyo tokokoba na lisolo oyo mpe tokomona elilingi monene koleka na makambo oyo makosalama na mbula nkoto. Lisolo nini wana na lifelo, tokomona yango na mozindo, ezalaka to ezalaka te. Nsima tokomona makambo makosalama na botongami na sika na Bokonzi na Nzambe. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory.